Bonjour, bonjour, bandeko na biso, oyo balingaka toujours kolanda biso partout monde entier. Na pesi bino yonso mbote, esika ezwami bino na Paris, na Belgique, na États-Unis, na Canada, partout na Londres, na Océanie, bisika nyonso bozali, na Angola, na Brazzaville, nzambalola batela bino a protégé bino. Karine Poutou na bino yeyo oyo amesana toujours kolobe na bino na ba émission na ba etando na bino nyonso tout oyo bomesana kotala Karine Poutou nzamba lola abatela bino lelo eza mercredi to la muki malamu lelo eza jeudi to la muki malamu. J'espère que biso tout na libota na biso na ba famille na biso na bandeko na biso partout monde entier toza bien po ebele bakufi ebele pe bakomi mukolo ya lelo te me nzambe oyo ya mawa oyo apesaka toujours ngolu na yena oyo ya lingi a protéger biso abatel biso tokomi kino lelo yango tozo pesa ye merci. Nazolo bakaka muke papa ya ndeko na biso belle sila bisalu na nande kona biso muchopi papa ndenge makambo zo yindela bango ndenge ba problème zo bota ndenge muchopi alobaki yango moni lelo tozo nga to éclaircir bino muke parce que soki les abakuku batomboki esalaka bien te les abakuku botomboka te azande kona bino papa ndenge alobelaki yango ta msusu alobelaki ona ndenge mabete eza eloko oyo evandie na kati ya mutema aza pe na souci ke ndenge mams a bloka ye papa ya ba lezon di ya batu ndenge ba mesana koloba kopesaka ba message ndenge ba message eza te yango moni souvent na lobaka soki oza na likamba mutu benga mutu ye moko loba na ye na place ya kokende kolobela mutu mosusu oyo aza lokola deuxième personne. Nazozonga muke na émission oyo muchopi asalaki ye na barezi muchopi alobaki ke akomprenaka lisusu mame site abengaka ye lisusu na batournage te parce que bayebisaka ye soki nini soki nini donc tozoyeba te ba problème ango ezobima ndenge nini ezowutaka wapi yango moni lelo oyo bato ebele bazokufa mpona nini babengaka ye na tournage te atournaka te mosala na ye eza théâtre mosala na ye yango na oyo ye alelaka bandeko na biso oyo ya les abakuka ya SB toyebi te tobandaki komona muchopi abanda kotourne mingi mingi na SB tomona bafilme presque moi mingi soki tokonte kokokomata 2-3 tomona muchopi abandaki kotourne na SB subitement tomona mbala moko muchopi atunaka lisusu na SBT njoka makamu ezalaka ebele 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 oyo lelo muchopi alobi na émission kuna epa ya barezi soki bokolanda awa epa ya Karine Poutou Officiel TV bokokende pe koyoka vrai version ndenge muchopi alobaki alobi ke mams abengaka ye lisusu te mams alongola ye mpona makambo oyo ye ayebi te makambo oyo ye ayebi te bamemela mams makambo na kombo na ye lelo oyo mams abloka ye mams abengaka ye te eza mpe pasi parce que toyokaki likambo oyo ebimaka lisusu ke nani fashe atunaka epai ya sila epai ya Bellevue fashe atunaka epai ya Bellevue aye komona babiloko nyonso oyo fashe atunaka nango balongolaka yango biloko nyonso baimage nyonso oyo ezalaka soki ya premier jour oyo fashe atunaka epai ya Bellevue balongolaka baimage wana nyonso tu lelo likambo wana mpe eye kokoma epai ya muchopi muchopi azalaki kotourne na SB lelo muchopi atuna lisusu na SB te il paraît que muchopi soki aza na Bellevue TV akumisaka kaka Bellevue TV akumisaka SBT azaka trop mingi mingi kokumisaka kaka Bellevue mais omona atako tanga kombo ya sila atangaka kombo ya sila te yango moni les abakouk batomboki les abakouk baye mabe batomboki mais to salaka bongo te parce que soki bomoni ndeko na bino muchopi oyo asepesa bino oyo tobengaka fille agitation azosala mwa erreur mwa nini ifo kobenga ye na mopanzi
kosolola na ye mena place ke botchaka biso aleka soki o tourne pas même si oye pas belle vie o kotourne te oke pas belle vie oye pas même so kotourne te biloko wana ezo sala biso pasi ezo sala biso bien te parce que to lia kaka na misala oyo to vivra ka na misala oyo to vivra ka na misala oyo ngai na zobeta sete mingi mingi na bato ba memelaka bande ko na biso ba belle vie ba sila ba message po ba yina ka baninga mususu lelo oyo mucho biso ki abimisi yango oyo mucho pazo me mangambu to yebite abimisi eloko oyo evandai na kacha mtema abimisi eloko oyo o eza très capital o esala ka epasi lelo mucho pi abimisi yango po azala sauver azala soulager peut-être avant de ça eloko wana na kacha mtema na ye alukela kango ndengeni ya kobimisa ngo lelo abimisi yango tozomona bato ebele oyo touti koperde loko ya mama na biso suzi bantu meme mayepa leka kita msu na basusi wana bobengaka ete eloko moko te toye komona esu ndeko na biso dicaprio bobengaka dicaprio te eloko moko te dicaprio ye wana autai koleka na baaksident ebelebele me tomonaki ata soutien te tomonaki ata mama olive atelemaki te tomonaki eloko moko te papa ndenge ya badire ya ye moko dicaprio ndenge azoloba ke asalaki aksida moko ya monene bwenabwenabwe amonaki bato bayaki kosunga ye te bwenabwe ezosala mpasi na bato bazomemela bandeko na biso bamessage botika koboma teatre congolais teatre congolais ekomi kokufa oyo azalaka na mams omona soki amoni moninga mosusu akomi kotya songisongi mpo baboya moninga mosusu bazwa ye soki oyo azalaka pembe na belle vie akomi koboya moninga mosusu aya pembe na belle vie mpo kaka bazwaka ye le problème eza oyo ezalaka ke soki babengi motu na tournage te botya ye te botya motu bwe te botika biloko wana botika biloko wana motu nyonso nde toza bwe moto akokana nyonso aza te emsu kote oyo ngai naokoka te meso botye kote oyo naokoka emsu botye kote oyo motu oyo akoka te meso botye kote oyo ta mosusu akokoka tozoboya biloko wana tozolinga teatre na biso ezonga ndenge ezalaka tozolinga sila na belle vie bazonga ndenge bazalaka na mitie na bango na bolingo na bango eno badivizion oyo bino bokoma kosalela bango ke baswanaka bayokanaka te bazalaka boye nonnonnono soki neti mama olive lembe atelemisi belle vie na sila balobana nayebi te soki moko na bango akoboya nayebi te soki moko na bango akoboya ke belle vie na sila balobana bango mibale oyo eyebi kaka bango ezaka bango biso tokota na makambo wana te babi bitumba banjoku bongo yo likelele okoya kosala nini bisika njoko azobunda eloko oyokaka mpasi ezaka matiti wana eza makambo na bango moko bayebi le pourkui bayebi ndenge nini bazomemama na makambo na bango me botika kokotaka baninga mosusu na kati oyo baza te botikaka kopotanisaka bato botika kotiaka desordre neti lelo oyo ndeko na biso motiopi azalaki na sb abandai kotourne me ye wana tourna lisu te mpo anini alobi ke mams abloka ye peut-être mpe mams abloka ye te peut-être mpe batelefone ndenge eblokaka yango moko ekoki mpe kobloke ngai aza na limao moko boso ebenge na nda oyamba ango te na nda omona ango mpe te na nda oyeba mpe te me mokoto okutana naye okarini oblokanga bwe na bwe natali abia ofinaka place oyo ebloka adeblokaka ango ye moko ekoki oza mpe nde mona mamsi ta mosusu mpe nani motiopi aluka moyen abenga mamsi atuna mamsi obengaka nga te mpona nini bwenabwenabwe nasala nini ta mosusu ndeko na ye yaya na ye akokaki koyebisa yeke te talatalatalatalatalatala bwe me moyen azwa ye eza te mpo anini aza na limero na ye te limero oyo ye aza nango eza bloke me mpo na nini ndeko na biso motiopi okendeki koluka ta na kabine te ata bon eza mpe mpasi mpo mosusu mamsi mpe akoki koyamba mpe balimero ya kabine te bango baza bata makambo ebele ya mosusu mpe bayambaka kaka balimero oyo bango moko baenregistre na telefone wana mpe kotwana mpe toki opesa ndeko na biso motiopi tor te ya mibale nalingi naloba boye ya mibale naolinga naloba boye ndeko na biso motiopi mosusu mpe asenga mpe limero ya ou bien
abenga muntu moko boye na canal wa yebi ben si la yebi se kete bo passe nga mam si li mona ezo le kate to yebi monde na biso ndeza na bakal to yebi monde na biso ndenge fonctionne ka monde na biso ezaka soki ya zawana ezaka ka ye ya libu nga msusu ya te ali muninga msusu pusa na te soki ya zaka na mam sa ta mona appelle mon bo tamsu ya Karine pour tous okota akolinga kutu teke ayebisa yeke mam sa zawana omona ka te a déplacer o te sava kasi na o rappele ti omona obengi olembi omoni ke ezopesa yango solution te oza nini otika po oza mutu yango wana peut-être likambo oyo ekomela ndeko na biso rosi mutiopi yango wana mpo na nga ndenge nayebeli bo nayebi te makambo oyo ezokoma chaque jour kaka makasi makambo ezokoma chaque jour kaka makasi bandeko na biso bolukila biso na solution na babiro oyo nyonso bazaka pembeni ya ba belle vie pembeni ya basila bo changer na ba comportement na bino na bato basimbaka scenario oyo bayaka kosala ba casting soki batie mutu wana tika kaka mutu wana zala wana mutu moko te ajouaka lokola robot mutu moko te rokozwa ajoue mama ajoue papa ajoue yaya non esengaka biso tuto zala pona kosangisaka maboko pona kolamba biloko ezala kitoko kote oso ya koki kote ote kote kuna kokoka kote kuna soki ya koki te kote oya kokoka botika na okobebisa cinema na biso ya RDC ezo beba cinéma ya Congo ezo beba parce que bolingi kaka bino yo linga par na yo par abaninga msute ote mam si soko te awa kokokate nana ebi soki ya kokokate est-ce que so mekiye mekaye nanu mekaye soko mekiye akokite deuxième tour nde bo benga ebi soute c'est ça mais bino bozanga so babi ke babenga mtu bote awa so te ye ko sala bo yo zan nani esa kitoko te yango eloko nga ngena loba lelo ya mwana botika rosi mutiopi kimia basongi songi be panza makita botika mutiopi kimia fi agitation azana bana naye azana mobali naye azana fami naye azolukela bango ya kodia babi mama malamu nde atonga kandaku femme sage bati sa maison moi si azoba nde a renversa kandaku naye yango moni eloko na vanda ki lelopo na kosa ela bino analyse oyo botika biloko balobaki ezalaki esalaki ekendeki eza kitoko te ezosala pasi makasi monde na biso échanger monde na biso ya théâtre échanger bolingo otozaka nango tomona na nango ka na matanga toloba ale temps bat ba ba ke bolingweza te na tiasa po ni to lo ba ke bolingweza po na bi ke so na na souci mutu bo na na passe mutu ba yo souteninga so na bi ke na na problème temps tu na benga belle vie temps tu na benga sila temps tu na benga mutu bo temps tu na benga bobo temps tu na benga rice temps tu na benga mama temps tu na benga Karim ya mado ya ngwana bolingo na biso nde to lo ba ke bolingweza li mais na makam susu amike mike tikali ke mninga zo ta fufu ju wana yango bolingweza la te tobenga ta mutu boye a tourner bolingo place wana nde zalaka te soki omoni mutu abengi na tournage na ye kumi sa nzambi oyebi bitumba kombi ebundami wana te po ya abenga yo tourner soki bapesi ata 5 tableau oya pamba ta 3 tableau kumi sa nzambi po ebele nde bazana bablokaka baninga balingaka meme mpa babenga so casting sutu yeka so asimba casting amonika keyenda za nzambi aza super mais tout est vanité eloko nyonso tosalaka na mokili oyo ezalaka na ebandeli nango mpe na suka nango bino bato boyaka kotiaka bakali na vie ya bato po bato basala misala na bango bakende liboso te po bato misala na bango epambolama te.